occasion na mosapi kanga singa na moboko kasi na motema kanga singa wapie pozona libungu miele koke sobe yo susi na motema miele sengi ya bando sor ya mwana bato ekoni mpona yo Musa ya kope papinzali na miso nanga Voyo komisi matama Mose lulu Esengo ezo glisse Ezo koko fandate Suri elinga kate Ondera maya miso mawa Poisa ekini bonde ni poisa ifo yomona na kepena gemona poisa oteme mani oza mise na saki dabatu boza mise ya jide tinga zo mise batu te surtout ba o ba bimisa da tete parce que créer pas problème bah ben le cambo ici la mponi na zonga na kena benga ba mère quartier na sangisi bango na isi bo mère bango ba kopela maman bazaki ata ba ina faire ba 13 14 oui rebelle na biso na bandi na ba ona bok bando ba bok na suma na isi bo mère bo mataya sa moto kena bino bo kitinga na ba fali na yo mona kati kama una kati na koma mambo toto komi na porte mabo neti bo porte à prise yango ngana kitina kwa na siba bino bokota na biso na tikuna bokende sko bosola na prise oyeba ke po azali na kini ya nda oyeba ke nda yebi ba nazo solola na otuna batu neni te prise roza parler OK na tindi mato koma na boba me ba kota na ka oh nina ngo oteba mama ka quartier ba lobi ba mona abo ba me quartier ya wapi ya banda qui a la page na Facebook na bon désormais je suis chez mon boss Fally Ipupa zaki moi qui petit ka Fally na banda les gamba banda les banda ko côté ko maka banda rumwa banda ya batamela soma ida ya pasi mio poto OK Afrique aujourd'hui parce que ça musala mudeme mayo musala na yo mungongo musala na yo guitare musala na yo clavieriste musala na yo danseur obina c'est pas ça siko okima posani ebele tozana bangwa tozo exemple bato bakima na poto baosani baosa pe lelo atozi mukanda oyoka wa poso ya kisasa siko tongo ya kisasa soza na makambo te senga na mama ndula mobulu obeta album tango obeta album ngo suki na nga yo na momi na ozo kanda boyo ko na kata salon na bino na bana na bino boti mwana bota me on la ngenge bo mo parce que sur le big okima o bafoué carrière non pour rien frère lelo bato belé balongwa ba msupe ba mobite support bazo siko tout na ba ko bazonga bazé belé o tout e ba on a victime balongwa bakima ba olela ka bazonga. Abonnez-vous massivement à Wandé Source, qui tape dans le terrain, à récolter vos informations et à vrai, s'il vous plaît. Donc, Total Afrique Info, Info et Afrique Bimaka, Info et Afrique Bimaka. Bana Guine, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Site FM Moko, Afrique Info avec Franck Stemai, Yandankala, Twende. X-Bass Marandura Excellent fidèle internaute, très heureux de vous retrouver encore nombreux devant vos postes téléviseurs pour suivre bien sûr votre site internet préféré Africa Info, bien sûr avec l'émission Culture Info qui est présentée aujourd'hui par votre humble serviteur Franck Stemai, que vous aimez beaucoup à travers le monde. Grand merci à vous. Aujourd'hui, nous allons bien sûr mettre un peu l'accent sur l'artiste musicien el professeur Fally Ipupa Dicap la Merveille, qui va prendre déjà bien sûr l'avion avec tout son orchestre direction Canada et puis les États-Unis d'Amérique. Je pense que bandeko tout bana Canada et États-Unis bah j'ai na fièvre ngabo les gens c'est un 4 appels mais ça fallait comme bazoya pendant ici moi la routine de plan. Donc je pense que côté waneza ko ningana et bandeko ba congolais bazana pour ça penza ba savourer en live artiste na bango Fally Ipupa ensemble avec son orchestre. Mais aujourd'hui biso peut servir bino bomonique avant goût et ça la rappelle bien moi live moko boye et ça la bien c'est-à-dire que mission elengi nangoza que to koloba mukie pour présenter des bonnes musiques à Fally Ipupa. Bon, de manière parce qu'il n'y a pas des instruments ici, mais
on va recevoir l'un des poulains, bien sûr, de Fally Ipupa, l'un des soldats aujourd'hui, c'est-à-dire habité rapidité, il y a habité la classe qui peut être Daniel Goubazo, toi qui as beaucoup étudié, c'est-à-dire que non, c'est-à-dire qu'on assimile matière, hein? Voilà, il assimile bien la matière. À côté, à peine quelques mois, à un répertoire de Moutou. Donc, moi je pense que c'est très bien. Alors, il s'appelle Emani Tosh. Wow. C'était moi, mais c'est souci. Ça va, hein? Ouais, ça va. Non, maintenant, mon évolution, c'est très bien. Et puis, bande de rebelles, c'est la merci, Franck Stemaï. Bonjour, n'a pas tout Bolanda Bichot. Ceux qui écoutent le Namoui, bonjour, n'a pas quoi, bonsoir. Ça dit que. Ils ont musala to ponati. C'était ma mo lelo boulot na au tchè de série. On a mon agamarambezo qui est bien, bah retomba bien, on a contact bien, bah on apprécier. So man lelo c'est que na sala sur émission na vraiment boisa parce que bah tout va bien là. Mais non, Lucas c'était il faut ça arriver émission mon frère. Ils a bien pour la promotion là yo. Ça dit que boulot qui bien. Na zo ma boulot na ngai na bi que oh tata na maman na. C'est bien. Ça dit que nzambe la likolo, il y a après ça souffle de vie, il y a mokile makamutu et puis de deux boulot na nga oh nzambe pesa nga na kati na nga. Na comprenant un jour car na comprenant on habite funa na landela on dépôt. Pour ça que j'étais pour niveau les niveaux interprétés fallait mais on va le on a fait un dépôt bizarrement ce qu'on se interprété il y a Jacques à l'époque te dit ah oui vous allez cacher il y a des longo dans l'autre côté mais tant mon longo côté on dit que cacher il était bon il y a un marquis tu peux se emboter belé on a vu dans ngai on a vu dans la PC pe mboté na mère na biso back love je me suis appelé baba mboté moninda ko vous allez caméléon on changera la couleur te ngaso la mina ko tu bien parcours na c'était mai ngaza maso talibe na tambo ba okese beleta nga na bandi musique na quartier na kati ya ba chorale to yemba na ba chorale okyo yembi après wana to yesa l'orchestre mona sinkini kuna ba côté ba terrain man na ba masa moza yi komo na ngo kombo keso yesa ku kimi ngai okese mutu za na oka kuna na se wana to yemba na ba masa kaka après talala temps ve mose comme azayi déjà ve to na va même avenir atalika to quand ba parler ba voisin ba ni atala ah oui, quand on me souviens de deux chambres, oh, mon nom de Nazimba, mon nom Zimba bien. Mon nom de Zimba encadrement. À l'époque, nous avons sonné une première, et mon acquitté non, et mon MD. Nous avons osé sous, nous avons espéré au fin de cette année, sans Zimba vraiment la note ici. D'ailleurs, Bingam comme sous-sous. Parce que ah, il y a un an à Vandeboy, à Simbi guitare. Yéman au Banzé mon abissoa au Yoka. Pour n'avoir pas banzé mon presque pour n'aller là to quand même il doit voisin so bon va attends Fally pour faire na carte déjà wana natala la prise déjà na va Vemozin pour y mutaza ekolo copie Vemozin après agoza pingaki mutali bosser d'aller présent Fally pour parler king tant où il y a écouta va nous travailler na et puis aller ba mission soupe ba moya chef atelier ou l'autre za na ba yaki et na batu musupe bazala ki ba pichu zolo ba zagalo ya ki ka ko beta mais akindana na ye mais ko vanda te après wana tosko na yo ah tosko prise le king Fally pour pas ko kende quartier la te parce que sali ke nana ko remplacer bilo na ye ba rôle na ye bazala ite mais ba nana ba do yemba ba répétera de sala ke fait mozabi ah Fally ndenga ki photo luka mutu moi remplacer ba rôle na ya ndo sala malgré toi représenter mon bimba te mais après ça ta moi de temps making abi oh mais pecho na ko commencer pe makam devait ay encadrer nga vraiment ko yeba ndenge nini ba yimba ka vandi na guitare ou changer ba voix ti pa betanga ma do ré mi fa sol la si do asala ngo ah ouais ndeko sala ke lilopé nandebe makambisali. Et après wana na yo qui n'est pas venangai j'ai des temps OK c'est fait moza d'ailleurs personnel famille na botala ba ngotu to perdam dans nene fait moza kada ba tout mais bof liwa nzambe mo mutaba nda salela ngo ve fa to tête to tikalmo mutu makasi ka netu ndie to ko bunda na ngo mais et simité et ça là que je m'excuse ça là que
habité on a évolué boye simba te fo na ke lukama au patron Zali au grand orchestre ayebi ke so le problème mesure a obimisa 100 francs pour tout tikele ga délaissé toi sur la moto sur sauter de ça là que à l'époque le président fallait pour payer pesa de na quartier latin parce que y pas autant mingi non makamna peut fois bosser mais tout le temps dans za ya moi état atalibiso après et ça la pinande bon babi bona qui sont pas venanga de pichu ndena ko pas de pichu tu travailler ne peut ou ndena qui ne sont pas maman pas venir à JDT déjà qui allez kolongwa pas JDT maman n'est pas na F15 après on se connaît non on a ça ah bah tant de c'est la question là on a place OK rien pour tant la longue pas venir à JDT je fais presque une année na parlé na travailler quand na parlé na vendre na parlé na location que c'était na oublié ce qu'on a là une année on a vendu boisa pour na réfléchir na kende wapi ba tu peux banda oya o solliciter te kende bo invité ngai parler na loba ikake soki na longwe na koya a oza invité zambe pe okay bon pour les tiki tamula ina une année pendant que Yomo Diawo aux actions qu'est-ce qu'il faut qu'il après les marquis après les marquis au Ibago qu'il effectivement pourquoi Zoki inane mobimba bon normalement quand on a bon on a le baga inane par rapport à tout le baga quand même c'est normal inane c'est quand que na zuma tamu bo on ko sano rabiso ba 5 mois mais ça peut m'aider pour l'artiste 5 mois ba 4 mois bo na fandi na parler na réfléchir mais faut attendre ya réfléchir moi ni na longwe na te pas JDT que malamo boté na zagina mais ce qu'on a vendu na hôtel non ko banga pas ko banga et ko zala mais trop parce que tous audace na décision au longwa c'est que oui ben comme non do préparer na do travailler na non pas JDT non chouchou kuna chef d'orchestre donc tout le monde a donné ça que sur l'équipe mutu kashi était hôtel kati eh yaki yaki hôtel bo emani beaucoup mokokana et là on est vraiment comme passa et là on est zéro non ils ont passé ouais les passé ka bon ils ont ka que to beba na tête to sona pété ils a ka que déception ka na de recevoir non ils a déception té surtout tali le mamba olongwa e banda kuta vanga na za des musiciens ça dit zaka que tande kokaki et comme que bon funatika vie na kende pe ko zo su mususu pe na baki ça fait na opédelo ma dinara pe o yazaki après mani dinara et pe tout la muisi azana wini musique maison non ezaka mambota etanga magi bochevi na bino wapi te azaka preuve abimisa album terre principal des arts azana ba problème te non vena biso ozala kaka parce que au monde ta lelo na groupe na biso pe na victime ba misa pe ba longwa te ba kanisa kita mususu ba longwa ba longola le king ba pété na e bani non azaka le king osaka musana preuve nenge na biso tunde tout ça bolelo ko longwa na groupe X to ko ke une place bon échange na monter ça là déjà mais le moins on espère bien ça la reconnaissant vers Viwana fingate parce que et ça nini le long na lingi na TV na ndobo ya vena na JDT bosco ba atanga mona on s'appelle là parce que il pas bien fait au soit ça là avant coup que non mais blague était tout le monde banda lunga mania l'équipe mais il y a Jackie Mobimba et puis à part ça il faut ça reconnaissant mon taper sur place à Olala ah ouais ça dit après ça on a place à Olala nazo ikoko so mamba parler na moni mage via benganga bisinga yo chef d'orchestre comme on a mama koko so parler atana da pesa Olala garantie bata mana na fanda mana parler na nazo responsabilité mamba parler ti après mais OK mais avant la kende tout solo na CVT sengi bo sengi maintenant c'est bon pas de problème mais avant moni avant le solo là oui na solo na combien de messages alors benga appel WhatsApp vers Yambate tom soit na moment bosala et après na combien de texto na bi que texto soit ya kutiango autant na tikela tanga na mona pas répondre na bilanga OK merci bonne chance aloba na bonne chance oui on assure et puis ti lelo a souhaitango ndenga za fier de moi parce que ngai naza fruit au pe na travailler pas na ye na bénéficier pe na défendre valablement ça dit que et là ça que pour les gens qui ont belé pe lelo longwa groupe qui na groupe mususu ba o mono kutu ti menga c'est que vous avez la bonne école oui naza na école bien très bien merci beaucoup mani na ba bien que to ba muketo yebe et ko sala biso vrai bien parce que faut challenger ba tout moi mungu na monoko surtout bande na biso na Canada baza tellement ébélé et puis na États-Unis na pavillon na ngai Papin Chassa
et pourquoi pas Junior Tunga. Baza vraiment aidé au Balinga Rabiso et Naro de Dienzembo oh titre na oh bafana lozo ya mère mère na vision nana ketchup d'accord tu peux se voir biso bafana mbote belé motema ya fali poupa et na de Dienzembo na fait na ngai le Bogard de Birmingham José Moulumba le plus beau et le plus élégant de la ville de Birmingham motema ya Béni Barcelone Ipenda Mamsa Heaven merci beaucoup pour votre soutien puis na maman na ngai celle qu'on appelle la première dame de Lausanne. Hein? La seule première dame de Lausanne des Alakaï. Merci beaucoup. Maman est riche, on dit l'eau, elle n'en fait pas comme les autres. Moi, je Gobelisha. Ton la parole, Emmanuel. Amour nanga ezalaki kofaze me depe monana amour nanga etinga zeta amour nanga ezalaki citronné me depe mona ketchup citronné bota orange oh, oh, nana ketchup akomisanga elengi wow, oh, tala ndenge elmara koma elengi elenga français yokango paba français ya anglais paba ya amour epa ya nana énergie ya bien zalaka na kérosène mais oyo ngai énergie saliva na ngai leka bibishe makope nana bafana komisanga elengi mama tala ndenge ngai nakoma elengi ba mécanicien du corps ouais kosala recherche na nzoto nana ketchup po de vitesse na dépassé ba cylindre soki azalaki voiture makoma mi cylindre nana ye romantisme amour na ye lokola ya Jésus-Christ epai ya peuple israélite efakaras na ye déclenchaka bapuissance oyo ezanga pasata po koma tout puissant nana ye oh Frank Stemai bapage vierge ya bible batikango pamba te eza réservé mpona nana pa après basiècle bakokoma ye na balite na baroma na bahistoire ya bana mike histoire d'amour Elmara le king aigle bafana nana n'epoque Salomon aza la reine de tabac na ntango Samson akomi Dalila na filma Yezu yende Marie Madala na tour Elmara akomi bafana mon amour bafana na ngai motema fali mama na makosise na bicheso mama na jadele na makamonikele bafana nana n'epoque Salomon aza la reine de Saba na ntango Samson akomi Dalila na filma Yezu yende Marie Madala na tour Elmara akomi bafana mon amour bafana na ngai n'epoque Salomon aza la reine de Saba na ntango Samson akomi Dalila na filma Jésus yende Marie Madala na tour Alifa akomi bafana histoire d'amour bafana nana n'epoque Salomon aza la reine de Saba na ntango Samson akomi Dalila na filma Yezu yende Marie Madala na tour Elmara akomi bafana mon amour pongi na miso na ngai ezosimba te shu mbeto ekomi boro bakreya mpo na ngai sans toi naza nanga moto te oyebi bien chere ngaga nayembela ye
bébé nanga ya lingaka diemba. Après tout ça, nana lingaka kiji cheval. Après tout ça, nana lingaka pena yemba. Après tout ça, nana yemoga yemba. Après ça, nana lingaka mona yemba. Après ça, nana pena bina. Balola ngai, nana kecho. Bafana mama la reine. Bafana mama queen mother. Bafana mama mokondi. Nana yembeli. Bafana mama la reine. Bafana nana queen mother. Bafana nana mama mokondi. Yebela ngala yebela. Yebela ngala yebela. Hey, Yamanga ya Golianga Bambanga. Yamama ya Golianga Bambanga. Yamanga ya Golianga Bambanga. Yamanga ya Golianga Bambanga. Oliye ya Golianga Bambanga. Nani ya Golianga Bambanga. L'autre là ya Golianga Bambanga. Merci. Il s'appelle Emani Toch. Aujourd'hui, c'est les soldats, c'est l'un des soldats de Fally Ipupa, hein, est victime toujours Makambu. Alors, et ça a bien donné. Fally Ipupa, tellement les Arabes rêvent qu'un jour on a travaillé dans un grand frère. Pongaï, à part c'est mon grand frère dans le quartier. Ça dit que Bamaramando ça d'accord. Moi lelo ne pas toi tu as chaîne moïse. Nadjin. Presa banda tongo. Ah ouais. Tongo batutu ya bandalo abana bakola na bandalunga ba yebi. Parce qu'on a ça non non tala souvent beta na news city biso ba petit totala bango ah on a pas vu la imba bien ah live faut kana na maramba vieux. Nzamba sali lelo atombolaye asala o esenga esala me kokisama. Lelo pourquoi pas on a bénéficié de l'élévation et ça va bien et ça va vrai bien et puis tant jour après ça on a chance que non il va vocal ton comme on a Emani mais koko tana yokuna o kenda ikaka o la muke un bon matin bon d'accord donc quoi ça fait na kin na côté na palette na siège ou bien c'était comment? Ouais, Coco ta groupe ko intégré na banda da solo la na ba ndeko da bazana kata groupe to solo na ba on ba réseaux sociaux on est États-Unis bi ke yé ba misi ba orchestre déjà ba yebani on dirait évita. Ouais. Alors pas na vie za yonde mo kamo exceptionnel. C'est un peu facilité, c'est facilité boya vraiment ngakutu ngade mambo boyanga ko zo mission X e banda 2006 tant cop me bandi na 2006. Na ya na beta porte Présalubi azaku na poto de adjino lia ki basali sanga test na yemba nzembo éternellement na yemba ba kekenzembo amina ah bon ça va to binga na tata parce qu'on a prise ah Emani aza déjà mutu moni arrivé c'est déjà trop et puis aza da pion siko na mzi siko Emani soto zo mais pas siko ils a choc mo makasi non siko bon avant d'arriver à DF Singapour Emani bandaka lozayi wapi ngabi oh nandule da so ba so da bandaka lozayi wapi c'est comme abe habita na zale na ngaka obika vinga na yaki na beta airport na moni bo kipenga te bo habiti bo petit na ngaka conseil na peso yo vena vanda nanu travailler no mpanzi to talaka l'état to landela ngoza procès to landela OK ende usala ke banda 2006 to comme 2017 mbala mo nene yo mona ke na bon comme ezara vision na poso na ngai qui a évolué le King Fally Ipupa mon boss 11 ans après aux ongi soke beta so porte na yeli sous na petit porte na soka décision bo bazan les États-Unis avant bazonga bazan les États-Unis na solo na zagalo na Facebook na solo na directeur di badata na Facebook na WhatsApp na DAP to solo na WhatsApp vena rapé papi kalombo to solo la chef à télé pe don solo po bango tout na bazan na bango tout banda na c'est déjà nde ba singa ba mité za kimia to solo la ba komikin na kepe na tuti ba to mususu ba singa ça va zela okinde pois aí kini bo ndeni pois aí fogo mona na kepe na gemona pois o teme mani oza mission na bisa ki da batu boza mission ya jide tinga zo mission batu te surtout ba o ba bimisa da tete parce que créer ba problème
Bah ben le cambo ici la mponi. Na zonga na kina benga ba mère à quartier. Obiso za la posa le cambo mosa. Oza posa loko wana. Faut la ndelonti na suka. Donc ma bela awa na lobi seule solution ba camarade mère. Ya maman na biso aboute la biso presse. Surprise moni bango. Ah ti achana se. Oh batu toza na. Idango utawa. Kanga moko na vanni na lobi. Na fazer na mon inspiration ele na téléphone sango na zuma ba na kina réuni ba mère à quartier comme ba mère pe ba linganga ba sepela nanga ba na kema na bengi mabo na yema na tuti mère ba one ba on est les choupettes na pese ba mbote belé wana petite sœur à palais o no abiso quoi bon frère na société mai ça dit que na kina tuti mère ba oneli na zu mère ba ya ba masaka na kati aveni na sangisi bango na isi bo mère bango ba combien maman bazaki ata ba une affaire ba 13 14 ba rebelle na biso na bandi no ba ona bok bando ba bok na suba na isi bo mère bo mataya sa moto ke na bino bo ketika ngabuna ba fali na yo mona kati kama ona kati na koma mama mtoto komi na porte mabo neti bo porte à prise yango ngana kitina ko na siba bino bo kota na biso na tikuna bo kende sko bo solo na prise we ba ke po yazali azaki na kini ya nda ko ba ke nda yebi ba nazo solo la na otuna batu nani te prise na parler OK na tindi mato koma na bo ba me ba kota na ka oh ni na mo ote ba mama ka quartier ba lobi ba mona abo ba me quartier ya wapi ya banda abanga bakoti bien carré kiti pe ba mwana biso mere a se retrouver de sous a se retrouver ndimba moko mama obikene na mono za bénédiction de boetala OK ya ba itegeza na kopi chambe batama bayambi ayambi bango solo na bango bien pakoli bango ba mère ba kende bo ba si bo mère ngana na kende boulot te to ilaki makambo awa makambo nini mère lisusu yemani soko zumwa na wana te seki biso to ba mama no te bwesa tala biwa mwana mabe bwesa mère bwe to yaki na gotala yo et puis to ina lisolo emani yebisa biso kozwa yo be kozwa te aza leki no problème ni na ote mama na boya te manaza maleki na ngai mais na otala kaka otala nini asina kontana na bwesa tala bi Avato bima yebisa biso ke to yebise mania yao mais ça va bon pas mete na yo kibino na sona batu na me boye ba yake na zuye déjà OK ba bimi ba zuye pa kosi na mo ba ke to kute na ba on banda e mania simbi ba mama ka oza rebelle franchement to kiti terrain bokli na la na ba on lisusu na lepel su mo lo na ka ça dit les gars bon merci ko yo ko ba ndena benga ka boke siko to ba benga de yajino ay singa po ba fanda po za fanda ki solusi mouvement mo ba fati bango bino na ko sa li campinga mo parce que mkolo kop ngai mais na linga pena tu na ba vie na bino parce que to travail na bino na ko linga tena imposaka c'est ça nda tuni bango bindene bon ba linga li sola petit mani mais na kinya ngo na façon tout et comme na ba mama quartier ba yiba camarade da mère wa botenga non mère wa botingai ba camarade ba etala nga ba lo ba li kamani na swati je me bino ya vie na bino ende oh président biso to apporter à nous ko ka lo wa biso lo ka vie na c'est bon bondimi bobenge man oh ba lobi to ka prise après ka valka ke c'est bon malamoko kutu batu ba benganga na ba fanatique qui non to ki da son mani to ki de ke yo déjà kuna na victime ngapi non kuna cette suite te bino ramba mo o koti to to si sama kam na mo de abinga oh petit nangai ça va ici ngapi o gloire à Dieu na la te jour wana na fazate na ebisio tant su connais premier rep nangai c'était mal ni mon pose la kin non pose kuna kin te pose aki net andimi à ça c'est mon réunion aki lobi nango ngasko na ina banda ba rep sans prise tu vas travailler ce que on a filmé ka image na bois qui kala na page na Facebook na bon désormais je suis chez mon boss Fali Poupa maman na ngai na batu o ba vanda na mikili ba hotela biso bando mona ba nga pe na zaida wa pa fe na ngasi de na bita ndule mais ba benga ngati ba komela ngai te donc na biso jour na téléphone ba sonner na biso na tala ba vigo nga na zoa na bi ah ouais
T'es mouvement na mouvement ça marama. Ah ouais. Vitesse à l'issue na so na côté que na bimi na internet, so na côté. Na tela bon. Mais tu auto cause raté. Ah! Mokili. Ah! Banda que na poto bimi. Akaya bana mai zainde. Non, akaya ça bien. Bien sûr, tu as bien mutema mututé, mais pour moi au dernier moment déjà ne ba vendre ça bon va tourner avant pour nanga. Quelques-uns vont témoigner bien pour nous. Très bien. Alors, en fait, je vais vous mani dans la yéba, ce que tant au côté, on répéter. Il y a mon mouvement, fallait pas aussi côtoyer. À côté. Rencontre ce qu'on a beau, ce qu'on a après au ce qu'on a c'est bien. Abandonner au moment. Oh. Emmanuel. Et ça l'autre temps c'est so even niveau là. Niveau dans la plaisir dans les na manifestation de. Abia c'est bon, va petit dans nous kimia. To bosser kaka o ebata milodo o ebang ah ouais to bandi pour bosser banda ngasko ba test d'esprit mo ba test ka ayuka ngapi no so quotidien na kata abandona nini toke ba mo abandanga na nje mo banze mo boye comme azane petit na kaka yeko do linga caméra zo ate betela na bon contrôle non na imba na betela bang bang voilà la musamboka ko peut-être nyoka siana mosapi kanga singa na moboko kasi na motema kanga singa wapi pozona libumu miele koke sauve yo susi na motema miele sengi ya bando sor ya mwana bato ekoni mpona yo Musa yako pepa pinzali na miso nanga po yokomisi matama moselulu esengo ezoglise ezokokofanda te suri elingaka te oderama ya miso mawa ebalezangi mbisi te mepesha alalinzala libalezame amour ekelele affection brique na chantier comme un capé qui tient ma sang on a quelle libre affection non cancer amour comme liba kwa mibe shira telinga bamba souci de compte ezatike na boule 60 minutes ka 60 secondes litana des amours c'est total répétikano nawe pona mona yokasa oh antibiotique sasaka microbe na nzoto nini ekopusha yanga susi satana zako kate musaka sainanga finga beta ignore nga sala nyoso yongi me bakenga vraiment ndena lingaka yo bango balanda kayo kaka senetere un jour pour réaliser bien kozala moi total mais moi je serai toujours là pour t'entraîner nakozala toujours pene no musa angaye passe à souffrance et au tala lelo Emmanuel a combiné moto ana maitide motema ya Christian Marcos Efon de London Mazenzongo qui ça c'est confirmant poto peut confirmer et Valadel Mbala encore et toujours on a mon vieux mawa nangai pili akinga lelo bikoki imae mawa nanga pili akinga lelo bikoki ozoka mawa nanga pili akinga lelo bikoki kozala mwana leki merci Emmanuel. Non, mais ce qui est vrai, c'est un grand plaisir. C'est un grand plaisir parce que merci, musique et musique. Si le temps ça l'a bien. Et c'est là que les bravo à Fali pour Handicap la merveille pour ce grand travail. C'est un grand honneur aux analystes de Fali pour Panamboka Oyo. Baza est belé certes. Mais mon copain à Katia Bane, il y a Loana, Fali pour en faire partie. Et c'est un grand plaisir. Alors, Imani, c'est le montant où il est. Ma répétition, oui, tout le monde dit que Emmanuel Koti.
mais yo on dirait humanité voyage ça qui moi qui petit quand il fallait na banda les gamba banda les gens même pas côté comme banda lunga banda et batamela soma ida ya pasi ça veut dire que moni c'était mai nous avons les lo batu nde ba presaka yo les étoiles na yo merci étoile ba tchango jamais na samesa et que sous kaka fait mata pour battre comprendre que étoile na yo ko kingonga nous avons ngata on a na 2006 na groupe d'accompagnement il y a une victime na yaka c'est que ça atana ngati ya mona zonga ka baboyaka mais tant na yo ya na 2017 il a qui si non ko boya moi zeno ka ya mais na télé n'habité na beton l'écologie de prise à remona te faut na la petite na c'est mais tu as bandé cop bon c'est la fille biso tout aux arabes pas x puis tokenda mais l'essentiel les aka faut ko garder ba relation bien ko respecter place aux alaki kala nga koya na ko banda momo voyager ils en ont été c'est facile la musique oui et bien sûr la kuti bateau yo ba mata avion pour nga peut on a côté na 2017 na kuta pe déjà quand kokota na koti mbala moko ata ba 10 voyages be 20 voyages et les kanga parce que et les kanga ba ningisa ko te ko no passeport o bouger ko te na ka na passeport na ngata batuna yango te batuna ngape passeport OK na zo passeport na na remettant on pas ya directeur et nani de na biso Gino Liaki parce que il y a ça la dérôle a pe côté bureau administration bureau na côté pe ya groupe ça dit que ton a PC passeport ici bon ça va petit na tika on va vendre un jour et soir à linza na remettant passeport na vendre ka boyer ataba 15 voyages moi les kangabo rota longa mais ngala ya kaka travailler kaka ya kana travailler na eba na pété sous bo chaka na liste na bana ka musu premier voyage na loka non puis à tout parce qu'on a liste ils ont besoin puis à tout mais c'est quoi voyage tout ça ndeni puis voyage tout ça la liste de telle liste oh ah bon ah OK c'est bon tu kenda pe braza na vandi donc liste donc ça la moyen de barnete te ya zaka vandi que ça la mame botine de pas na WhatsApp atala parce que ça kolo ko fayeba batuni no kina bango to ça ndeni OK et ça là que bon, ça va. Comme on peut se regarder, c'est bon. Tout le temps, on a bazar. Qui n'a pas tout quatre même heure. Il y a qui le bosso après biso to Rolanda to comme appelé to ba matanga na podium na yemba après to ba bimisinga na bina pour poser ba ndo biso mo ko to ba bimisanga mo na so ça les ganga tant yemba pour yo na yo non tant na yaki ba les marité na yo mais tant na kota ki déjà album o ya banze moneti ba zala nu ba service na kuta déjà banze mo comment travailler biloko na bande de travailler ka ba biloko wana banze moneti ba nze moneti ya Ziz Makukula hey chanson ya bolingwa ma yo tingeli moninga yo okay wata bato bakobongana azma bazingubu na nyama bamba yo motolo bakana toko kabana te ça dit on na bande de travailler non travailler ce que comme que bon répétition na live en deux mois parce que il fallait na parce que live ba beta ngunde ni so ba voyager na prise na zago obligé na fana non na hôtel to na moni ba bana na nzembo yo après nzembo yo kelanda na okota lo sa kerbo eza ndebo so na podium na prise il faut arriver okuna na le marquis yo za na kibena o kita raté et endroit mais ce que awa eza par rapport au kuta qui peut déjà ba tout ba vandi déjà ba chida ba ni na bango okoyaka temba mo po yo mani ba odi tikala mikoli bele tikala non il faut qu'on respecte ba norme kutika bato na kuta bango soki ba imbi déjà ta moi pour bon bandati ba bandi première deuxième troisième ata quatrième chanson mona bolo yanga benginga papi galombo chef à disciple e bandi dani yaka ni pena yembi tam sous 2 chants 3 chants na kiti dans un seul micro ka bon mais au fur et à mesure to qui ne peut comme non dans les gars on peut na prestation bien différence surtout ba ça là-bas on la vie et Manu ndele le ketu ba obligé yo tonde te nga déjà mon mobile les arrêts déjà mais si quoi non mon ngote toi non on va non mon ngote pour anini parce que pas venir agir te ko bine zaki ma mingi ti zaki mingi rumba si quoi to go za stebe ni go za no moko bete ya pam mais si quoi awa pes na le master nga na kima
Premier jour, il y a séance dans le rap. N'a pas crampe dans le colo. Ngabi comment tu robines pour le crampe ben c'est nga awa. On a cheville, ba crampe. Avec le temps, on joue. Tu veux voir football? Oh. Pour les amas boulot, j'étais. Et puis, dans des pays, tous les pino, comme danger, na zone li mama ramna na zone kala. Tant to beta na bokesa na sona ba masa ba tiner. Étoile musique au question de kala côté tellement. Très bien. On va répéter dans l'école alors c'est un vrai régal hein. Merci. C'est très important. L'école wana ba belle ba bosana moi. École de formation. Très abisa biso comme tout to fani ba obike musique comme la facilité eh ko ganga de bono kala ba biso to kemba na musique bino bo sa ba fantir ngati lelo na zongela sur école ko kendo ganga ko kendo travailler tout le temps pour prester bonne dans ça l'émission bo so na zaki en forme tengue yeba maneza en forme mais au fur et à mesure puis on a période de langue faut travailler à chaque jour qu'on en avait sharp pour nous protéger voix biloko na proposer ce titre moko lisusu pour na plaisir à faire dans Willy Moucheni le code mondial il y a Willy Moucheni le code mondial bientôt à Kinshasa na Olukito Mr Uptown Never Give Up il y a Willy Moucheni code mondial et puis voilà bande à travers le monde on a dédié Bilonze Mboyo et Manazo Mbela biso siko Sirena police kumbaka na prison Yakobi areko kumbanga na lilita Epanga ngazu esala kanga neti drogue Ba lèvre na yela kaki matamananga Anon keju bala me ko visiter yango Présence na yo beton armé ya virangai Eserwele kaka si souci eme koleka teye Malgré sokoti kinga ye chagrin malin ngo okobanza moto alali nzoka we na ye amaya sokoti kinga erike chagrin malin ngo okobanza moto alali nzoka we na ye ici ils ont bon makambo le monde est trop matata pour montasala le monde zayo zambe tata kita okata pour mokili trop matata kata le boss Eric Mandala Wadamu pena yeba présence nyoka na ye langa très matata pour montasala le serpent zayo zambe tata kita okata pobokili tro matata kata motema de main bolingo ezwi matata susi na kati komi kuluna kata kata pomotasala motema eza yo nzambe tata kita okata pobolingo tro matata kata Marianne yeye Mayara Mandala Yoka bébé na yo Erike ye Mandala Avant toi je n'avais jamais connu ça l'amour les vrais romantiques l'inégalable Marianne Sokoti kina yeye Laissez passer n'a su facilement laisser aller Oko banza moto alali nzoka we na ye Amaya Moza Mandala Moza pembe boya bota mananani Epwa auta wapi maya auta wapi Yozo bango lelisa ya koma rouge Bondela ye bébé Pesa ye bakale mama o Pesa ye bakado Le monde est trop matata pour motasala le monde zayo nzambe tata kita okata pour mokili trop matata kata anga ya lengi trop Wadamu
wadamu pe na ye présence anyoka na ye langa tre matata po moto sala le serpent ezayo nzambe tata kita okata po mokili tro matata Kata wana Emani Kata, merci beaucoup. Moi je pense que c'est très bien. En tout cas, félicitations. Danger. Pour la Moussala, Emani, c'est comme ça. Tolingi, jeunesse, qui continue Moussala comme il se doit. Mais qu'on rêve, c'est pas tout. On rêve, on rêve Emani. So, combien on a bon des plans. Emani, on dirait. Tout ce qui est dans le bagabon, on est dans le brassard. Au Mikilia, on est à Canada. Danger. Mais moi, santé. Pour ambassadeur, nous sommes là, Nasa. Danger. Mais t'as Mikilia, ambassadeur, c'est agréable. Ouais, normalement, Bandego Walanda Biso na poto partout dans le monde. Baïbaké. Mutozo Swana Bangwe Mani, je suis artiste. Moussa Nangeza Kaka, Moussa la on osala. Les longues toza bobi ba tomusu bakastaka okima, il faut la rapoto. Ba Africo déjà na côté na kata groupe d'accompagnement à victime. Ça dit que na kuta na ba massa talebele. Makima kuna na mboka wana. OK na base Harare, bazakuna Zambi bazali. C'est pas comment on va là. Ba comment na ba beta na ba musique o ka ba yo album na bino bimi awa. Et ça succès Bamba répéter. Bango ba komi kuna ba kangango na biso ne tondenze mona bango. Mais ba ya ba mo yimba ba nzembo kuna ba zupela ba subuluki pe ba survivre ba ça ba vie na bango. OK ngai na vision na ngai. Na cause limité ti. Na bengi pe ba wana ba timate ba limité. Non, et ça vision ya mutu na mutu. Mais comme ngai na vie na ngai na déterminé et puis na vision na ba ambition na ngai na ningara carrière na ngai ki mulai. Très bien. Pour carrière na ngai ki mulai yo singa ba memi poto OK Afrique aujourd'hui parce que ça musala mudeme mayo musala na yo ngongo musala na yo guitare musala na yo clavieriste musala na yo danseur obina c'est pas ça siko okima posani et belé tozana bangwa tozo exemple ya bato bakima na poto baosani ba ça peut lelo atozi mukanda oyoka lo poso ya kisasa siko tongo ya kisasa soza na makambo te senga na mamandula mobolo obeta album tango obeta album ngo suki na ga yo na momi na ozwa mukanda boyo ko na kata salon na bino na bana na bino boti mwana bota me onlela ingenge bo mo ko ko zoxemité ba tika ba potote non ngapona nga na sous-estimer bango pété na fingi bango te na lobi kaka ke ngapona nga vision na bango soki vision na bango ezaki non faut batika na poto pasa mam na bango là ça n'engage que ba mais nga vision na ngeza na yaka na beti musique, je rentre dans mon pays RD Congo. Na yé Moussa na ya mwana. Ça veut dire le boulot m'appelle. Le boulot m'appelle. Il sait que faut na kinena ko beta na voyage JO. Non, pour l'information déjà bato ba biso. Ba hôtel biso. Caméra zonga vraiment bien, zonga bien. Ça dit que ndé bazaboye, ba ba caméra zonga bien. Ba zonga bien banaka. Depuis monsieur banaka ba zonga bien déjà. Ndé zaboye voyage aux États-Unis, Canada na kozalati. Na kozalati pourquoi? Parce que esengi bongo. Bayebake ba surprise pe ezali. To na ba voyage talembele na groupe na biso. Ça dit lelo soki ba tio na voyage à pototé, il go démoraliser tant que vrai artiste. Il faut aller fort, il faut l'accès qu'il faut tous aller, tout travailler parce que ma femme suis batamé. De bande aux États-Unis, mais so botin de la bandeko, batin de la. Emania oyate. Ah na oyate. Na liste wana ya Canada na États-Unis, azaki. Azela nanu. Na zeli ma Afrique na yoyo. Na zeli makazi. Na zela na bige ngonga na ngezali. Obige koza na souci. Pas de souci. Non, non, le pas souci te. Ngaku tunde na bo. Obige za rare. Muto on demande boyke non. Na oyate. Mais ba misungu to ago so apesa no miso koso. Bo mona ngai nazo ya. Oh, mais non. Ngana oyate par rapport que eza ndenge to sale ndeli se salamina no. Ba noko wa ba kende parce que ndenge ba kenda déjà na ndenge équipe to benga de base. Ba facilité suffisant. Na ndenge ba kenda déjà bazwana ba bouger côté. Mais ba presa ba sou batu. Ça dit ba sou batu na batu ba bango ba on pena ba kenda États-Unis te, ba kenda Canada te. Ba okende ba kozonga. Pana biso ezali timba foyeba makambo nini mutu ni to travailler na ana ba vision ni parce que sur le big okima o bafoué carrière no pour rien mon frère lelo ba te belé ba longwa ba msupe ba mobite support bazon siko tout na ba bazonga bazé belé o tout ba on a avec victime ba longwa ba kima ba olela ka bazonga siko to c'est bango que non
Pose à tout na galobi mais na sala bango skoni. Pour ba comme na niveau pe, ba sali pe ba émission ba zo a BP boss a lo ba pe a écoute tout, a sala biso bo, a sala biso bo. Mais c'est quoi, à quoi sert aux obétaka, aux obétasu porte yozo? Merci beaucoup. Moi je pense que c'est la vie et maintenant on est chité. Moi je pense que Bandeko va comprendre la capacité non artistique et puis ça dit que ça valait la peine quand même que les lotos vivent un peu boyer et manipuler la famille pour pas. C'est la vie, ainsi va la vie et bonne chance merci. Pour le reste. Et je pense que ma voix est dans le bébé ok, na oui manipuler la société aucun des cas parce que talent na yeza. Merci donc à Merva, la sénégalaise, maman sociale, la fille qui parle 14 langues depuis Londres. 14 langues. 14 langues. Polyglotte. Polyglotte. Alors, maman polyglotte, de la part de Osé et Ngalina. Et puis, maintenant, travers le monde tellement ébélé, je penserai également à Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréables, Bogart Tina Poche depuis Belgique. Et pourquoi pas, monsieur le président, monsieur le président Spero Sole et Ama Gisèle Matota, Toza Awa, Nakisa Sana, Dadi El Mara, triple brassard, Anabiso Awa, Nakin, je pense que Bakoli, comme il y a une bendité, n'a pas d'accord. Alors, clin d'œil spécial, monsieur le président Nabiso, Yarea, donc Spero Sole. Coup de chapeau à toi, na robot on a pété Olivier Moussengo, na maman a pété Binomboté, bande à travers le monde, je n'oublierai pas Diezola, l'agent aussi Diezola, City London et pourquoi pas Guy Basket, Kafouti, Mokondi à des continents. Grand merci également à Soaz de guerre, de guerre, Motema et honorable Serge Solobo également qui nous suit avec beaucoup de plaisir. Alors, Bandekouto à travers le monde, merci beaucoup. Nous va soutenir Nabino. Ils ont tellement ébélé des fois comme il y a un autre au Singapour que Moussala et continue au Canada Bosso. Nous sommes aux États-Unis, Canada, il fallait pour pas Azagoyana orchestre naïe, Boyamba Bango. Le coup là vraiment pour artistes c'est un encouragement pour qu'à prester bien après ça bien musique kitoko alors ba mouvement zaoya ba ndeko belé neti ba mbasi na ba kenda ba koma mboka na binoté pour satisfaire bango pour que ba zonga pe avec fierté. Alors Emmanuel Tomo qui est dans la souka. Ouais, déjà dernière chanson mais c'est un message. Ouais. On va toujours la dernière chanson. Message ezaka que merci na batutu bozuita na bino o bozwa mata na bino bolanda biso artiste na bino Yemani. Moussa Nara Oyemba, ma question c'était moi tout le monde à répondre. J'espère que les émots tout est. Osa Moussa s'est senti que les états sous pour toi rabattre. Molimbesi, son a lobby peut bien, encouragement pour bien on a plus de 243 ya Willy Moucheni 90 690 17 40. Plus de 243 ya Willy Moucheni 90 690 17 40. Wana so bingo zunda to sololi ma solé belé pour ba single les at. Ba single les at. Intervenir intervenir les empêchants la place nous sommes en nécessité mais na munene ma nyonso ba single wana nde ba pesi ba noko ba collègue na 4 wana ça dit ba nzembo ya kitoko nzembo mota mabezali ça dit bango nyonso ba aimi bien na pesi mbote na boss na ngai le king 3 fois Hassel champion d'Afrique Bambote Bele, mon boss Fali Poupa, merci Nengozo Sala Kelelo, Imani, Bayokanga partout dans le monde. Ça n'a bien Zembo et ça n'a bien battu. Et puis, na pesi mbote na Ana Maïtidi, Motema Christian. Et puis, na pesi mbote na Marco Zefondo depuis London. Sans oublier Mazenzongo. Wana mère na biso. Na kini déjà vanza masolo, a kepe sumiki la vanza suka masolo. Poazara mutabatu na bosa inte zote mondele nzota mondele place za na pese ba mbote belé et puis na bosa niti na pese mbote na ba joueur na biso nyonso Léopard courage félicitations ba frère bagarre en tout cas na CP na bino ça dit que ba ko beta biso mais troisième fois pour vraiment bali ba ko beta 3 fois ça dit que faut pas beta yo ata deux fois na mais na troisième fois faut ça ozong ça peut être moins long merci de vous continuer
et ça bien makambo ezali na pesi mbote na chancel mbemba courage coach Benge toujours koyoka batute batu ba loba na bango yoka bango me kanga matoi boza déterminé boyebi biti ni tozana on tona posa nzungu wana ezonga ana Congo et zonga parce que toza déterminé na pesi mbote na vena ngai evala del mbala et puis vena nga Willy Caps Willy Kinkela na pesi bambote belé vena nga Roger Kinkani place oza bambote belé et puis na pesi mbote na Micho Phoenix immeuble na kati ya London na pesi mbote lisusu venanga Eli Bombusa na kati ya London Pascal Chiyuka na kati ya London na pesi bino bambote belé Fergani la merveille na pesi bambote belé Diesola balobi agence qui est blaguette non va solo la kitoko ya numéro yango na benga to coacher et ça la bien na pesi mbote na Cyprien Nzolo contrôler bango toujours dans contrôler et puis batu tout bolinga humanité marocain parce que vous allez na pesi bino bambote tête ndai maboko bank babi na sala vocale na chakombo na tête ndai bino na chancel Mbemba Nzamba sala kaka mutema na bino tout abino bomoni artiste et ça la bien très bien et puis na pesi sous pour la chité na pesi mbote na docteur Jeff Nchad il était à don dédié kana ba c'est le moto moko José Moulumba José Moulumba les bois rapidement bato ba accessible donc c'est que muki na tango passe omoni na tango bisengo pe omoni ya tindaka sala ka blague yo to ba bino ka mikete José Moulumba le beau gars le plus élégant José Moulumba José Moulumba motema ya Beni Barcelone José Moulumba il faut yemba na boka na vocal na maman na biso Barcelone no ko yaka na guitare yana to ko bila suka merci beaucoup également na bande ko tout au bandinga biso Africa Info merci parce que to moni si comme message ko kota bo s'abonner massivement bien sûr na chaîne YouTube na biso Africa Info mais bon visiter site internet le www.africainfo le www.africainfo.net kuna bokomona makambo beleza kuna grâce bien sûr à Dani Ngouba Dani Ngouba qui assure donc de ce côté là je pense que vous ne serez pas déçus bokomona pena écriture journalistique des papiers costauds, des papiers bien rédigés. Et je pense que ça la vie sauverait bien. Un grand merci également à Ozen Galena pour la réalisation de la prise de vie. Chaton Kolo, merci. Gloria Olangi, notre de perdu au Congo. Merci beaucoup. Merci à Maël Sadiki. Je n'oublierai pas également tout celui qui travaille pour l'avancement de cette œuvre. Autre Salara Awa na Africa Info, Bandeko tout, je vous aime bien. Je vous laisse bien sûr entre les bonnes mains des Mani. L'un des soldats de Fali Ipupa Bandegoto à travers le monde, clin d'œil spécial à vous et à très bientôt. Ok. Charisme balamata na dei komona ngo pasi brusquement nazwi visite ya souci ba changer ngai identité na quartier sera ba charisme commissaire Milelo maboko na moto nazotambola nazolela yanga bolingo ekaye Pascal Chiyuka kiza bolingo machalo ya chibao ngana pesa kiyanga motema mane parera lelo ya futanga sami lelo tetenda bolingo ya tisinga pine Chancel Mbemba ndokite limombosa te zoka bali wa fesufaka boye François Babadi ale okita zoka la venyo ngela katende clé de la vie. Pardon? José Moulumba Ozawape José Moulumba Ozawape Ngayawa moteme zobeta José José Moulumba Ozawape José Naleli José Mama. Merci. Merci beaucoup, au revoir. Au revoir. Abonnez-vous massivement à Wandé Source, qui tape dans le terrain, à récolter vos informations et à vrai, s'il vous plaît. Donc, Total Africa Info, il faut y Africa Bimaka. Il faut y Africa Bimaka. Banakin
bana Dar es Salaam, bana poto, bana mokili mobimba, CTS Moko, Afrique Info avec Franck Semaï, Kiandankala, twende. X-Bass Marandura